Bonjour, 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 bonjour. Mbote, mbote mingi na mingi na bino nyonso tu oyo bolingaka mama Elia Nitu. Napesi bino ba mbote, ba ebwe mavimpi muko wazima. Est-ce que vous allez bien? Boni bino bandeko nanga bolamuki bien? Eh, mois de mars yango ebandi. Nazoka bandeko bazobenga mama Elia Nitu boni yo. Boni na mois de mars oh mama Elia Nitu. Eh, mois de la femme yango mama. Mwa émission mpo na mois de mars. Merci mingi na bino surtout oyo bodisposaka temps na bino mpo na ota mama Elia Nitu to mpe mpo na koyoka mama Elia Nitu. Merci mpo na baappel na bino. Merci na bao babengaka mama Nitu, mama Nitu, mama Nitu. Je ne vis que de votre amour. Merci mingi na bandeko na ngai nyonso tu. Lelo toye kolobela mwa moke makambo oyo boyebi ke biso awa tosaka mingi makambo oyo etalaka kaka mabala, du vrai, du vécu, du quotidien. Yango nde kaka makambo oyo tosaka na Eliane Nitu TV. Ndeko na ngai, so eza mbano ya liboso kuta na ngai, na kosenga na osabone na Eliane Nitu TV. Soki osisi kosabone, okamati okamati oactive cloche ya notification pour kozaka notifie à chaque fois que émission ya sika ekota na kati ya chaîne na biso. Tolobaka kaka makambo oyo eza ya solo, oyo tozomona na saa moi, oyo ezoleka na mokili. Yango nde makambo tolobaka awa na Eliane Nitu TV. Naokende na mwa mbango mbango, mwa lombango, hein? Ntango nyonso tolobaka ah, makambo ya babokilo bokilo, tolobaka toujours babokilo, basemeki, babokilo balingaka basi ya bana na bango te, basemeki balingaka basi, balingaka basi ya bandeko na bango te. Lwambo ayembela bango depuis la nuit de temps ke basemeki bandeko ya basi balingaka basi ya bandeko ya mibali te. Bandeko na nga, eza na makambo mosusu, makambo bomonaka basaka na théâtre, du vrai, du vécu. Bamama mingi esika bovandi boyebi ke bamama mingi oyo babota bana mibali bakombataka toujours basi ya bana na bango, oyo tobengi bamama bokilo. Bamama babota bana mibali bakombataka toujours basi ya bana na bango. Na généraliser na biteke bango nyonso, mais la plupart bakombataka basi ya bana na bango. Bamama oyo babota bana basi, bango nde bazalaka malamu na mibali ya bana na bango, batiaka mibali ya bana na bango kimia. Me bamama oyo babota bana mibali, mama eke na mama oyo ndenge bomoni bakomi wana eza théâtre, titre nango ezali bokilo bipolaire. Babokilo mikolo babando benga bino kaka ba bipolaire. Donc makambo oyo nga mama Eliane Nitu nayebisaka bino, oyo bato babengaka mpo baloba mama Eliane tala bokilo na nga boye, mama Eliane tala semeki na ngai, mama Eliane, bato mosusu bamona kaka ete ozo exagere. Nauta kosala émission moko awa, mwasi ya papa Lutumba, mwasi ya papa Lutumba azo maudire bana papa Lutumba ke soki bolingi bondoki etelema te, bokeba bokeba bokeba. Moto moko akomeli ngai na commentaire, alobi mama bongo nde bango bateki biloko ya papa Lutumba. Mais c'est normal, bateka, baza bana na ye. Moto nyonso ntango asaka na mokili asaka mpona mwasi na ye na bana, c'est normal bateka, eza biloko ya papa na bango. Soki bateki bakaniseli bandeko, est ce que bandeko wana bango so bana na biloko bateki bakanisela bana ya papa Lutumba? Awa na poto mondele alobi famille ezali papa, mama, bana, toboyi bandeko te. Bande, tout d'abord mobali eza mwasi na bana, frères et sœurs bazoya na deuxième position. Tant ba la famille d'abord ezaka papa, mama na bana, yango babi la famille d'abord. Alors nazokende kotika bino boyoka nde bozomona théâtre, bomoni théâtre, bamama mibale oyo ndenge baza ko, bamama mibale nde bavandi awa, bomoni bamama oyo baza kosolola. Oyo alati liputa kanga lopango komona ye mama alinga na théâtre, ye aboti mwana mobali. Mama biso akangi kitambala na mutu, mama boli, mama bolingo na théâtre, ye aboti mwana mwasi. Nazotiela bino volume, bolanda discussion na bango, bolanda lisolo na bango, après tokotela susu ba détail. Mama Linda, naye kotala yo. Naye kotala yo mpo tomeka nanu kosolola mwa moke en tant que mikolo, toyeba ndenge nini tokoki kovandela et puis tomeka kotia kimia na libala ya bana na biso mibale, lokola ye abali oyo ya ngai ya mwasi. Na considerer bango nyonso lokola bana. Omoni ba makambo ya kobendana Ba incomprehension tala pe mwana oyo oyo aza bokilo na yo ya mwasi aza likolo donc ndaku ya bana ekoki kozala te ke chaque fois biso ba mikolo ba mama soki tokutani ba incomprehension ezala tout ça ndaku ya makelele ezalaka bien te wana vraiment tozovanda na ndenge ya malamu te oyo tokoki kopesa bana bazala na kimia parce que chaque fois soki ba discussion ezali ngai na yo tout ça ou bien ba incomprehension wana ezopesa mpe bien te. Mpo mwana mpe ndenge aza likolo wana akobanda kozala kaka motema, ayebi kaka ke mama na ngai soki akutani na mama mobali na ngai badiskitaka kaka, badiskitaka. Nga nalingaka na nga badiscussion te, nalingi mpe babiloko wana te. En tout cas koya na nga awa ezalaki kaka mpona likambo wana. Donc tovanda kimia, mwana soki apesi biso koko, bango basepela, biso mpe tosepela. Bon, nalingi na pose yo nano question, koya oye awa nayambi yo na motema moko, oye ko corriger nga to oye koloba na nga makambo ekosepelisa nga na motema na nga? Donc nga nde moto natiaka mobulu na libala ya bana, c'est ça ndenge mwana ayebisaka yo? Ngai nalobi bongo te, nalobi ke ozomona chaque fois soki tokutani mwa ba discussion wana ezopesa kitoko. Mais yo lingaka nano makambo mpe nga alingaka. Mpo yo soki mwana wa mwasi, mwana ya mobali abalaki mwana nga ya mwasi, so ozalaki na mwana mobali, mwana ya mwasi aza na place ya mwana nga mobali na ndenge wana, comme lokola tolobaki oye nga nayebi te, bazobombela nga bamakambo bani to nga mpenza na ndako nakoki kosalela likambo moko te. Bongo sikoyo neti likambo nini oyo babombelaka yo? Yo nde oye kocorriger nga mpo yo nde baloba no bokilo ya malamu. Nga nalobi te ke yo oza mabe koleka, mais badiscussion elekaka entre ngai na yo eza lokola sikoyo tobimi lokola babokilo moko bassassin. Donc ngai nde bokilo assassin, yo nde bokilo ya malamu, c'est ça yango wana. Omoni makambo soki tozaka kokoka koyokana te na esika te, loba nde toza kose comprendre te. Yo nde mama malamu, kasi lokola mama malamu, vanda na yo, nga na vanda, tokokutana, c'est tout. Nga bokilo assassin, c'est ça. Yo ayi makambo nyonso eza kaka baincompréhension sur incompréhension. Te, yango wana ndenge nalobi na mpo yo ozo comprendre mpe nga te, yango nga mwana comprendre te. Yo oza komibima lokola bokilo moko ya malamu. Bongo sikoyo liloba suki oyo osukisi yango oyo toboyi nokoki babenga biso babokilo assassin. Assassin eza yo, ngai te. Nga na bokilo assassin te, nga alobela motu nde tout droit. Bokilo osali mabe na tout droit o wana. Sikoyo omonaka te oyo olobaka wana ezalaka mpenza normal na ndenge ava normal ozoloba bo. Ah, sikoyo obengake, omoni sikoyo olobi ke oyo olobaka eza normal te. Donc ngai naza na banerfs, yango na ngai nalobela yo. Parce que l'heure nyonso tozo Ondimi ke ngai na banerfs, na olakisa banerfs yango esi. De toutes les façons wana ayaki mpo toswana nga na yo. Te, oyaki so oyaki na ndenge ya malamu liboso nano losambo. Ndenge nini tokoki kozala na comportement vis-à-vis na bana na biso mibale? Toza na comportement malamu, eza lokola toloba tawa lokola pasteur nani Alain na Londres apesaka conseil malamu, apesaka kotouche touche touche boye te. Yo touche bapoint oyo nga na osepela te, jamais. Sava lokola oyo osepeli te, mais quand même nalobi oyo esengelaki nayebisa yo. Nga mpe nalobi oyo ezalaki na parce que motema na ya yo nga. Eza toujours Mama malamu ekende, nga naza bokilo assassin, merci. Ngai kaka mpona yebisa yo. Bongo te, tokende nzela moko, tika nga te, otika na ngai. Merci. Voilà, nakanisi tolandi moke, boyoki maloba bamama mibale baosolola. Mama Alinga abota mwana mobali, mama Boli abota mwana mwasi. Tika tosalelaka bino boye, botalaka boye makambo ndenge eleka na théâtre. Oyo eza bahistoire vrai, masolo ya solo. Depuis mokili esalami ezalaka boye, mais soki bazosala yango na bathéâtre, soki tozoloba yango ezali mpona bandeko tomeka kochanger, surtout bandeko baza na bizali ya boye, babizali ya mabe. Bomoni mama ya mwana mwasi, mama ya mwana mwasi akeye epai ya mama ya mwana mobali na komikitisa nyonso, alobi na ye ke mama ye na ye, toluka kimia mpo na bana. Eza te biso tokóma lokola baassassin ya bana, heure nyonso totyaka matata na libala ya bana. Et surtout moto aza matata ezali mama Alinga oyo abota mwana ya mobali. Mama Boli abota mwana ya mwasi, aza toujours na komikitisa epai ya mama oyo abota mwana ya mobali. Donc bamama ya mibali mingi, la plupart bana bizali ya mabe, la plupart bana bizali ya mabe. Bamama oyo babota bana mibali mingi, nalobi bien mingi, la plupart, nalobi bango nyonso tu te, mais mingi bazalaka na bizali ya mabe. Bamama mingi bana bizali ya mabe. So abota mwana mobali, konyokola mwasi ya mwana ye, kolinga mwasi ya mwana te, abota bota te, soki asi ayina ye, ayina ye kaka. Bamama bokilo, c'est comme ça. Yango tozoloba bizali oyo esila. Ntango ya kala, bamama kala bazalaka mitema monene ya kosupporter makambo, mais bamama ya lelo, bana oyo toboti lelo, biso na ntango na biso mpe tosupporte, mais bana oyo ya lelo baza na mitema wana te. Babokilo, botika kokota mingimingi na bavie ya bana na bino. Awa sikoyo toza na kati ya ndako ya libala. Mwana oyo bozomona oyo alati nini mosantu azali mwana ya bato ya mama Bolingo. Ye aza mwana mwasi. Mama Alinga nde aboti mwana mobali. Natiela bino volume boyoka sikoyo bamama eloko nini ezolekela bango awa sikoyo na ndako ya bana na bango. Bolanda nga malamu. Voilà, mama Alinga ye wana ye. Mama Alinga ye wana ye pa mwana ye. Akuti mwasi ya mwana. Bolanda malamu. Oza mwa mabe. Nga naza mama na yo, naboteli yo ngambe ya mobali boye. Nga naza mama na yo, mama nde nabombaka mobali no 9 mois, nde mama no abombaka yo. Oza mwana na boye te. Boye olingaki nde mobali na yo aya koyebisa nga makambo, makambo ya boye ya lito ezalaka nde bokilo na bokilo. Mama ta nde na kombo yo si amati ngomba basala nde wana. Nga na mama na yo, mama oyebi ndenge esalaka ndeni songisongi songisongi yani. Siko ndeni kasi monoko esali échange. Mama na biso nyonso ekota na monoko na yo koka mabe. Omoni mwana, mwana yaka na ndenge mwana mosu okulula papa abima ta kobima te. Bozela nana dasuki te, boyo ntango kodasuka bozela yawa na mwana mosu. Po totyaka boye mpo na bino bato kaka kolobaloba. Botala yango wana na théâtre. Bosilika totala bino kasi. Deuxième na zemi yaka na ndenge na me nga nasepeli na nkombo na Yesu. Eloko mouvement nasepeli mpo oumeli te. Oyebi yango ke oyaki libala, oyaki production boye te. Nga alinga ye. Mama, likambo ebandi awa, yoka. Est-ce mama na yo aza na droit? Est-ce ozoba barèglement? Boyoka. Yo oyaki ya production, oproduire, mais moto aza na makambo wana okosala eza nga. Boyoki, boyoki mama mobali asiliki mponi mama ya mwasi aza awa. Ezalaka te, ezalaka te. Mosala eza yanga mama, mosala eza yanga. Yo oza mama, efali ovanda na yo. Mosala eza yanga te, yo okolamba te. Ngai nde naza na droit ya oyo aza na ye, aza koko na ngai. Aza te koko na nga. Naboyi te, mais lelo awa yo okoyo olamba te. Yo tika mama lamba lelo, si mama sisi lelo, yo lobi oye olambe. Te, kokakola biso bajour te. Nga nakoyaka chaque jour mpo mokumbu eza yanga wana, aza koko na nga. Yo kokotela mama no te, akoyo olambaka te point. Makasi otika lo continue sisa olamba te. Ata atiki na ye, nga moko na na maboko ya kolamba. Olambaki fufu, so alambi fufu te, nga mwana obalofa. Donc mosala nde nga na osala mabe, nga na mama no te ekasi. Nalobi te kosala mama, yo oyaki bien mba liboso namona mpenza oya bien après ozwi sufranga. Nga nasala makambo ya bien, oyo ya bien soki oyo otambwisa molimo na nga boye moye ya te. Makelele mpe esala koko no mabe na kati. Omoni donc nga nde naye kotia makelele. Oyo moto makelele ko. Droit nango bien na droit na nga te. Makelele esalama neti. Mais nalobi eloba na naza na droit to naza na droit te? Oza na droit yango na lelo oyo bandi. Nga chaque jour. Voilà, nakanisi bino mo bomoni, bolandi scène wana. Basalelaka yango bino bona bathéâtre mpo esunga bino bobongolaka te mitema bamama bokilo. Bomoni mama ya mwana mwasi toujours na limemia, toujours na kimia, toujours na komikitisa. Aza toujours komikitisa mpo na nini? Azobatela libala ya nani? Libala ya mwana na ye. Mais bamama ya oyo babota bana mibali babokilo, tika bapesa bino ata kombo bapipolaire. Bokende kotala théâtre wana, eza kitoko mingi. Mama ya mobali motungisi, kotungisa mwasi ya mwana ye, kotungisa mwasi ya mwana, kotungisa mwasi ya mwana. Bizaleli oyo ekosila mokolo nini? Bamama, bobongola mitema, bobongola makanisi, bochange. Awa mpe na Poto toza na makambo mingi, donc eza partout na monde entier. Bamama ya mibali mingi bato ya problème, konyokolaka be basi ya bana, konyokolaka basi ya bana eza malamu te. Bamama babizaleli ya boye, faut kobongwama, bobongola motema, bochange. Bamama, bochange babisali oyo eza malamu te, eza bien te. Mwasi ya mwana komikitisa ere nyonso kotuna mobali: nasala mama nini? Nasala mama nini? Moto asali na ye eloko te, me bokilo alingi ye kaka te, bokilo alingi ye kaka te. Bamama bokilo ya mitema mabe, tozolobela bino, bamama bokilo ya mitema mabe, botika mitema mabe na basi ya bana na bino, eza bien te. Bokende lifelo, Nzambe akotuna bino pourquoi obandaki koyina mwasi ya mwana yo, obandaki koyina mwana oyo asalaki yo nini. Kaka likambo ya moke boye, okotela yango mpe lifelo, ondimi te. Bamama, bobongola mitema. Kaka likambo ya moke, okotela yango mpe lifelo, ondimi te. Bamama, bobongola mitema. Mwana mwasi so akoti libala, azala na kimia, avanda na mobali ne na kimia, abanda kobota bana ne na kimia. Bakendaka mpe pa mwana mikolo nyonso tu te. Tolinga tolinga te, ndako ezalaka ya mwasi. Bino bamama boyebi ke ezalaka bongo, moto azalaka na beaucoup plus de pouvoir na ndako ezalaka mwasi. Sikoyo bamama lokola bebi makambo wana, balinga kotolere yango te na basi ya bana na bango. Bamama boye, bango moko bamama, bango moko bayebi ke ndako ezalaka ya mwasi. Mwasi ata atya un franc na ndako te, soki mobali asomi ndako, elakisi ke moto akokonza na kati ya ndako wana eza mwasi. Lokola bamama bayebi ndenge ezalaka, bango mpe bakonza bapapa, bakóma mingimingi na bana na bango ya mibali. Bango balingi bakonzaka ndako ya bana na bango ya mibali, eza malamu te. Ntango ozokonza ndako ya mwana mobali, ntango mwana mobali azokɔta na kati ya chambre na mwasi na ye, mwasi abandi kolelela ye. Ntango mwasi abandi kolela, mobali mpo aosepela te, azomona pourquoi kaka mama na nga moto asalaka boye, pourquoi mama na nga azosala boye. Ezotia trouble na kati ya libala mwana yo. Botika bizali oyo, bamama, bamama bokilo babipolaire, basaleli bino bathéâtre ndenge na ndenge, bafilm ndenge na ndenge, ntina mindele, makambo oyo bazosalela bino, boyokaka kaka te, eza mabe. Tozotelemela mingi bamama bipolaire, babokilo bipolaire. Bomoni titre nini ya film nde batie bino: babokilo bipolaire. Babokilo bipolaire, bochange, botika bacomportement oyo, botika bana bavivaka bavie na bango, bango mo tranquille. Bana mibali mosusu bazalaka na se ya bajupon ya mama mpo asala likambo akimi na mama e, tala boye mama e, nasala boye mama e boye. Bana mibali mosusu mpe balingaka kokola te, kaka na se ya bajupon ya bamama, kaka na se ya jupon ya mama yango asala likambo. Kaka bamama mosusu mpe baza asebisa mwana yo kosala boye te, faut tuna ngai avant osala boye, faut kotuna ngai avant osala. Donc mwana moko ya mobali aza na kati ya ndako ya libala na mwasi na ye, me nyonso asalaka eutaka pa ya mama. Nyonso akosala euta pa ya mama, nyonso il faut euta pa mama. Mama moto faut adécider. Entre temps, bana bazovivre bamalheureux, bana bavivre na kimia te, bana bavivre na basoucis. Bino bato oyo bozokomande, omona bana ya basi baa na basoucis parce que babokilo babota bana mibali nde bazonyokola bango. Mwana mwana mwasi akende libala, mwana mwasi azwaka nzoto te, mwana mwasi abongaka te, mwana mwasi azalaka malheureuse. Nani akoze malheur wana? Mama bokilo, mama ya mobali. Bomoni yango, du vrai, du vécu, du quotidien. Bota mama alinga, eza pai ya mwana na yo ya mobali, me eza ya ye moko te, eza mpe pai ya mwana ya mwasi. Mama boli ayelambela mwana ne, mwana aza likolo, alambela mwana, alinga alingi te, abi te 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 te, kaka nga moto fona asala. Et pourtant, ntango bangi babala mwasi wana, bokende otala film, atelemelaki mwana mwasi, aboyi ye na motema moko, aboyi ye na motema moko. Moto oyo oboyaki, motu yo oboyaki kolobelaka mwana moninga maloba mabe heure nyonso. Mama bokilo alinga alobelaka mosantu maloba mabe, maloba mabe, maloba mabe, kolobelaka mwana moninga maloba mabe. Tika mwana azwa chaleur epai ya mama na ye, mpo oyo mama alinga azosala eza yango semblant. Bamama bokilo alokuta, semblant kaka. Mosusu oko alingi yo te, akolakisa mpenza ke alingi yo te. Mama alinga kutu amongala, alakisa mpenza ke nalingi yo te, asaleli ekolo, mpo mongala abombaka na ye te, eya mpe lokola moluba abombaka te. Me soki tokei na Bakongo, baembadi embadi, ata alingi yo te, okoyeba te. Koto mwana nga, ma fille, ma fille, nzoka na motema alingi na ye yo te, me azosalaka hypocrisie, hypocrisie kaka kaka, ma fille, ma fille, na motema alingi na ye te. Me mama na biso alinga tellement aza ne mongala, azobisa ke nalingi na ngai yo te, azoloba ne vérité ke nalingi te. Au moins moto oyebi ke moto oyo nazalaka ne mama bokilo alingaka ngai te. Olia kosala semblant neti olinga mwasi ya mwana, molinga no mwasi ya mwana te, ozosala semblant. Semblant wana nde hypocrisie. Hypocrisie na ndenge wana nde eza malamu te, eza mabe. Soki osolakisi mwasi ya mwana ke nalingaka yo te, mwasi ya mwana mpe akozwa baposition ke mama alingaka nga te, ngai mpe natie ye na coin. Voilà, mwa moke nazalaki nango tosolola na bino yango wana. Bandeko na biso ya bathéâtre, so bazosala makambo ya bomoi, théâtre eza kitoko, kimia, éducatif, ezolakisa bamama. Donc baza koteya bamama bokilo ke bamama bokilo boye te, boti kovanda na basi ya bana na bino boye, eza malamu te. Basi ya bana mpe baa na mitema, bozokisaka mitema na bango te, eza bien te. Soki bana mibale babalani, botikela bango espace basavourer la vie. Elle est courte, on ne vit qu'une seule fois, la vie n'a pas de brillant. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Tata Nzambe kalosaku muna Nzambe anubelisa bana betu. Bon, bon weekend, bon samedi, weekend malamu. Bovanda na bakimia na kati ya mabala na bino. Sikoyo mama bokilelo yo toya samedi, soki ozotia mwasi ya mwana mal à l'aise samedi boye, bavanda na mobali bakovanda bien ndenge nini? Mwasi akobanda kaka barapport: ta mère a fait ceci, mpo bango bazalaka ta mère, ta mère a fait ceci, ta mère a fait cela, ta mère ne m'aime pas, ta mère kosi kosa. Or samedi boye ezali jour oyo mwasi na mobali bavandaka na ndako, bazosolola kitoko, balia malamu, baosala baprojet d'avenir. Mais bamama bokilo bipolaire, bamama bokilo toxique, bamama bokilo ya bandoki, bamama bokilo ya mitema mabe, bango nde basemeur de trouble na mabala ya bana na bango ya. Bobongola mitema, bochange mpo Nzambe asepela na bino. Bye bye.